koma na RDC. Jamais toko ki kondi ma toko ma ba esclave. Ya Rwanda Joseph Kabila na mboka na biso moko. Tango na yo ekoki kende tolingi ya alternance. Komisa condition de vie ba congolais trop précaire. Hippolyte Kaname Moloki. Insécurité makasi na ba restation arbitraire. Kolia kotanga pasi kura maya de l'estage. Peuple congolais, la liberté ne se marchande pas, elle s'arrache. Tokoza la baumwa ba payatikan. Tosa le la article 64. Congolais comme vivre le colagne maya zamba batwa balopa bamboka misusu bazana condition oleka congolais ya liberté yeye telemango nga ebeti tozala ini poto libéré mboka na biso ezali okipe na Rwanda Joseph Kabila. Seul pays badef sakama pa na monde eza Congo ya DC animalisé peuple congolais. Accrochardise population, espoir yamouka et comment à magnifique. Yamouka, peuple congolais, Tamweko qui tombe en Rwanda. Joseph Kabila, Oyazo massacré, Bazo vie mboka, Bazo violé ma maman. La pègre Kabila. Ozalaini, poto libéré. Assassin. Bino ba traître, yiwe akatu mamwake na abe malu malu. Okangi mboka mobimba notage pona nini kita ya bana Kongo bote na boloko ya mabenga na bino. Eske boko zwa tango to esika ya kolia yango swara ba diktate nyusu ya mondo yo. Servi yo te Kabila na leçon. Yo lobaki ofungoli ma porte à ma prison. Mais impunité le ki makasi. Ils ont ofungola ma porte à ma prison. Pour la kokanale ba opposant. Okoza la sirbi. Namuka peuple congolais. Kabila sanguinaire. Kito benga na wane. Kabila violet. Kabila, oh, yeah, so massacre.